Awa awa fusala moya komate fusala na Lekenga munene makasi. Bala Vanessa. Yanga tena nga pato lekenga munene. Nalingaka yo. Moni. Eh. Na mesana kusala mosala na nga malamu. Eh, nazwa yo. Nasala yango nasto. Nasala yango nasto. Ezala mwa ya kotomba. Oyo eh, awa boye. Boni. Sim, então. Fica à vontade, maman. À vontade même. Banda journée mobimba awa bana mibali bakoya te. Botali papa. Batali yaya boni. Ineza papa ndeni. Ye pena. Amona okala epe. Yo ndo yaka te ngaka basi kaka awa staff. Oh. Eh. Na yaka na shopi na lekaki amoni staff no bakangi. Inakidai kasi na kasi de bani. Ya tano na boru. Papa. Oya yo. Ya. Mama, zala lezi. Nozali kuna ndeni. Bebito. Ah. Yelaka gazoza, omela gazoza mama. Ngai Jonathan kuna ozela ngai. Ibisa Jonathan je. Yelaka na. Esika baza bawela mwana mobali mwana mobali azalaka très important. Nada ngai akomi moto ya liboso. Boko liboso la ya problème. Ozela. Oza mama amona mi respecter. Yaya, o patron na yo. Apese ya ngeli bana lati yango de façon efandeli nga Eriki. Eh, Eric. Motema ya Vanessa moto atindi nga pato mpe lekenga nga monene Eric mbala Vanessa. Yanga atindi nga pato lekenga monene. Nalingaka yo te. Ayebela nga nzoto wana ya monene lokola ayebi nakoma na taille oyo ayeba. Toujours ozalaki monene okondi. Nakondi nabelaka te. Nabelaka te. Jena zobi. Mama, fika voltade. Zaka miyo za boye ndeni. Naloba no te pardon. Papa tandi tandi bi. Naloba na te pardon. Nakobeto. Yo, yo, yo. Osala nini? Aza poli mwasi. Papa, papa, papa. Yo oya kobeta mutu na kati ya maison na. Omo ozo zembo lozo mazo mazo ba yo zo mona te. Mama, beta imbata. Beta imbata. Papa meki na kopapolo. Yo, yo, Papa, tendresse papa na basi. Papa mi respecte. Otongeli susu te. Impolia papa. Nyama. Tala pantalon alati nanu. Tuna oyo aye nango, so basangisi yango boye. Pepe kale. Papa, ça fait pas manquer nga pona nga kome mutu ya liboso. Eh, okay yamba mwa mobali, nga mutu akome mutu ya Mama, liboso. s'asseoir, s'asseoir. Ah. Natumela ngo ndenge. Oye oza ya nini, oza mayele non. Talaka finela nga yango. Nafina yango. Kota biketo, eh. Baluka na. Baluka na. Sainte Aline. Baluka bien. Sainte. Bizwa mwa ngomba. Kati awa. Awa fusala moya komate. Fusala nastro. Zela mama zela. Awa dej. Soki nakangi yo boye. Funokanga yango bien mama po singa oyo. Papa kozwa mesure yango boye. Zela mama. Na mesana kosala mosala na nga malamu eh. Eh. Yeba na mwasi ya bato. Siège, eza siège. Oyo ekosalama kaka mbangu mbangu. Mama oza moto eh. Mobali na yo abala yo. Eza na mobali, mobali na nga naza mobali. Yaka mama. Kota likolo te. eh. Kota likolo eza jipe Kota likolo nasala yango nastro. Nasala yango nastro. Ezala mwa ya kotombola moto. Nastro yango kobima ya moto eh. Kota oyo diseti awa 50 yango. Dise ofuta eloko te. Diseti 50 yo aya kobetela ngai yo mwasi tai boye. Mwana kosilika te eh. Zela mama. Mais si on en comprend te papa. Mobali na Jonathan so akoti bwa osilika. Eh, au nom de Jésus non papa. Oui. Eh, osenga ti. Osenga basenga ti basenga ti. Ozozwanga medide ozolela. Baluka nazokota mokongo. Eh, ah papa, na mwasi koko mosakanela ngai. Olingai mwa mbala anakende mpo bando osimba nsima ngai. Eh, eh, mama somo batukela. Oh. Somo batu na otongela yo mpe lisusu te. Amuta Na otongela yo lisusu te. Amuta buzoba, na comprendre, on a pas na pesi na raison. Amuta buzoba. Nzambe na nga bana basi bakoma kaka moto moto ozobela na yo te fièvre te eloko te me moto kaka eh? ya kopengwisa nga erreur eh. Ofanda. Oza portail oye yo moko oh, papa bo papa hmm. nga na ye awa nayoki basango no makasi eh, nazotonga makasi papa nga koloba natongela yo monyele libandi nanga kotonga ya solo oh naza portail kasi bakofukuma bakososala monyele na ye mpona monyele monyele na yo kosenga tisi e po motu na yo eza na mwa mabulu tisi ya ndenge nini eh? motu nanga eza nini eza na mwa mabulu yo moko simba nanu awa wana eza baaccident ya mama olobela te eza baaccident papa olobi ndenge papa naza na posa otongela nga chemise moko ezala na culotte complet nango ezala complet telema nanu telema fixe normal yokutu inutile na kobimisa bametre baluka boye tout droit banaluka boye eh, pesa mokongo yo na prison kokemba eh. nyokama vraiment na prison ntango ozokota kaka na prison boye chef de prison akangi yo bango o bor na ngai mais osi na bamesure te osi bamesure te kotala oyoka boza opesaka 50 na liboko na yo 61 kuna 91 koto ya nsima oyo nakuti yango okitiaka te ibasi Donc papa, papa yo nde oza bon nde oza boyo ozwa da mesimba moko. Si. Oh papa oza mbangu. Na banda musala na libela mama. Papa papa papi mama le. Papi mama. Yo mpe bisenga makambo ke yo pena donc tailleur mo makasi na sapu. Losala mama mama mbangu eza nde yo pena papa na konfu. Ah po tonga po kumisanga. Ah c'est papa. Ça va combien mbongo na yo? Ya 10 000. 10 000. Papa oza na oza na na compte? Nani? Na banque. Yo mona bitumba bima na Brazzaville te to bima na balanga. Balanga na Brazzaville. Basundo na bakiti eh. Ça va papa. Ngana boma mbongo na banque. Oh. Ntango bakobenga na balanga bazoka na Congo ade ngana tiki mbongo na banque. Ça va papa, problème eza te nga na kotinela mbongo pa ya bébé bébé exaucé, ayo kotinela mbongo, ayo kotinela mbongo. Ça va. Mais kana liloko so ekoka yo oyo. Oyo. Eh. Papa, oyo memela yo mwasi na yo mokolo okufa yango tolatisa ye. Papa, yo oza koza mwasi na yo akufa. E naza na posa te nalobi kaka. Papa, au nom de Jésus. Tinda mbongo ya papa. Ça va na tinela mbongo. Kolisesa papa. Journée malamu. Ya mokolo malamu na yo mpe. So nalobi eh. So okoti na kazi ya libayi opangusaka bien mpo olati bilamba pembe. Namoni lokola wana eza mbwe fo mbwa lokola wange. Imbécile. Bebe, naoke na ba tailleur akangela nga robe na nga wana nalataka. Petit biso bien te. Oyebi kaka elanga ndenge ezala. Ozokeluka nani? Nazoke ba tailleur. Ba tailleur. So ba tailleur oke ba tailleur apamba pamba te. Naza na papa moko, papa matalatala. Bon tailleur. Ye awumisaka mosala te soki oke na modele nyonso opesi atalaka kaka mama soki oza na poids boye azwi yo kaka ma mesure. Naotongisa elamba te robe na nga wana ya mokuse wana osepelaka nango bakoto nde efongwami nafongoli yango mpo ekomi mokie yango ozomema kuna ça va poids eza te batela mibatela nzela ya kitoko. Balukana. Na nsima, na nsima. Baluka na ndenge ya nsima. Sim, baluka. Ya. Oyo, ikuyela boye. Papa. Ozocuba nga biki na masoko boye nasali. Cubi yo biki na zozo mesure. Te bongo mesure yango po ozwa ngo na masoko. Oyo eza robe eza culotte te. Oye batongela yo tout te. Fona zwa mesure bongo te. Si okozwa nga mesure mais sikoyo mesure yango oponika place wana na lobi boye robe yango eza nini ozwa nga mesure po elekaki mokie. Omoni robe nde eza boye soki natongi yango kaka bongo nazwi yo mesure te omona soki olati yango ekokanga yo oyoka bien te po olata robe koto na nzoto eza mwa bien koto mpe esali mwa kotika comprendre ya tala simba kiti boye tya boye nazwa yo mesure na mokongo oyo etikali wana na kozwa osimba simba kiti boye tya boye kuna ozwa yo mesure bino moke moni position oyo oh. oza bassin monene mama oza bassin monene yango boye mpona zwa yo mesure bien te papa. deja babondelaka client. Yo sikoyo- Babondelaka client, yo sikoyo nga moteki, yo ozofinga, ozomanke nga. Nga na manke yo te, ndenge oyo ozosalela yango nde na réclame papa. Eza nde banda na botema nasalaka mosala na nga kaka boye. Limbisanga kasi lokola nalobi mabe olimbisi Bongama, ngai. zonga na pusu oza. Nazonga susu ndenge nazalaki. Te, yaka kaka boye na ndenge ya liboso. Nganga, simbanga na luketo. Eh, papa oyo bafazi nini yango okomosalisa? Mama, simbanga na luketo, nga moto nazosala mosala. Nazosala wa mpo naza na posa eloko. Simbanga na luketo, ko, simbanga bien. Sala luku ozokanga nga boye. Eh. Bo mesure naona oyeba ndenge nini. Naza na mobala moke, yo oza na mwasi ya monene. Esimba nango. Soki ozobanga nini? Sune vieux to awa. Oyo eh awa boye. Sila mpe nazwa mpe na kote oyo. Nzambe pesanga Na patience. awa. Yeah. Moni awa, soki kota naso, ozeli na Mama, obotama na décembre? Te, nabotama le 2 Nelanga, eh? Le 2 juillet. Ezalaki mpena nelanga mama mpo nazomona kota naso mpo nazozela yango awa kota naso malembe. Oya okweyisanga te papa. Oya okweyisanga neti boye. Mosala eza mpasi mama, yaka tosala oya ofanda mosala oyo eza mpasi mama. Soki ozokoka na yo te emele ofanda na ndako papa, soki okomi deja mokolo otikela ata bato mosusu. Fanda mama, nazoyeba mesi nasalela yo mosala, bakilia bisete bakilia bazwi ebele awa. Sikoyo nafanda so na lokolo no. Fanda esali nini mama? Nzambe alola anti nini yango oyo oye koluka awa nzambe. Mama, dukola nzambe moto atindaki yo awa te, satana moto atindaki yo. Nafandi kasi nafandi. Eh. Kota mabe ezwi bien te. Deja oyaki elamba esili lelo te, nayebi soki ekosila lelo te. Oyaki deja. Kala boka, kala boka papa matalatala. Imbécile de bouger. Kala boka. Yo. Ansi. Papa. To buzoba oyo oyebisinga na ndako ke ozoya papa ozoluka taye buzoba oyo osala pa taye yango. Te nga nasali buzoba te, azozwanga mesure chéri. Fais la puta, oyoki fais la puta. Ozofinga nga na miso. Kanga monoko na yo. Yo vana papa na nzoto mpo na nini? Amemi nga te, azozwanga Papa. mesure. Papa. Papa, Doudou. Super papa nazo plutôt papa mokolo. Papa. Siflaka neti oyo bakwe. J'ai osali. Siflaka neti Osali oyo bakwe. papa. Neti oyo bakwe. Eh, Sala ye Doudou, mabe. Doudou, Otanga boye te, otanga boye te.